mbote na biso balandi na ba oyo bazola na biso na chaîne ya Jericho Betox. Na pesi bino bambote belé na ba oyo bazo ko bosana te na ko s'abonner na ba chaîne na biso bo bosana te na ko s'abonner pour na kolanda émission na bino oyo simple servante Rachel Chamalinga amemela kabino émission moko ya découverte et ake kokundola makambo oyo bombama na Afrique po batu baki parate babetaka kara mais yango nde eza mozindo ya likambo. Sans oublier nazo pesa mbote na derrière la caméra pour le Mukendi oyo azo sala ke biso na bino to bilema na pokwa ya lelo pe na memeli bino lelo sujet oyo kolobela tina ya mabala oyo babengi prédote mabala oyo na kalizalaki na tina te ti mwasa kosala civil pe asali coutumier ya bali melelo ekomi na tina makasi koleka na coutumier yango na memeli bino invité nanga alobaka bien chroniqueuse moko ya kasi oyo ayebi koloba akomeka mpe ko expliquer biso ba mama ce qui libala yango eza malamu to eza ya mabe po ebe même na koma libala mais eza prédote bengi bino boya pe botala ndenge ba ko expliquer biso lelo pa mama Jojo Mazor. Bonjour maman. Bonjour. Lilo e mekampe ko expliquer biso libala oyo etani na kombo ya prédote pona yo prédote eza nini pona ngai na kolo ba prédote eza nini nde to bon to les fiançailles yango wana nde to za ba fiancé les deux familles to bani ya bana na ki chéri biso mibale ngai na mobali ko prédote pona ba famille ba yeba ke mwana na biso mobandani avandi ko bandana mutu intel yango wana nde ba ko sala lokola prédote pour les deux familles eyeba ke mwana na biso azobimana soit mwana na biso azobima peut-être na junior yango tozo sala prédote pour les deux familles eyeba prédote ezave libala te ils ont koyé banaka les deux familles yango wana nde prédote. Alors maman Jojo la ngi un peu me ko expliquer biso comment est-ce que ba fi ba ko momo na so age poussani akeka mbamo ko sala prédote sami kene na ndoka libala pona yo okomeka mpe ko expliquer biso eza mabeto malamu eza mabe makasi yango wana mona moya lelo mibali ba ko mosaka na biso ba biso 4 5 pona buzoba modèle wana vraiment prédote eza libala te so ba prédote yo ovandi pa na bino ozeli bosali baye basali dot bosali coutumier bosali rédiger nde OK pa mobali soki baye basali le capre le yango atokona ko sana ngo na Kinshasa donc fête ya makasi batu balati ba uniforme entre eza dot te eza civil te eza prédote vraiment maman Jojo na kati de maman place wana aussi yo na yeba ko olobaka bien makasi esibika kabiso na yebike kaka na chaîne o bandeko bazolanda nga bobosa na tina ko s'abonner maman Jojo ameka ke un peu ko expliquer biso ndeni ni bana bazokoma ebele na balabala lelo lisusu azo expliquer biso ke prédote eza mariage te alors maman Jojo le bi place mo be pesinga na poso seka moi ça moni na yeke non ande na zabona comme na ange moi ki mukolo na kene na nga kokota na libala moroboy pona yo kisa masoni te asalika prédote alambita la bato belé c'est comme maman je conseille nini peu o eko pesa biso ba jeune fito kanisa ke prédote eza kolongola charge wana des fois na zemi na bina boma na ngaka na zemi wana ana boma moto pona yo zolo bandenge ni za mabeto malambu lem su soni ya zemi na bina boma moto omote ke sanga soni kasi omote ko boma moto na yango esala ki okoma na bana 5 6 4 8 na ko boma moto wana pour ceux qui ba yeba sala le prédote yo mi welisi ba ko sala le prédote wana soko za zemi supposons ba sala le prédote wana mais otikali ka ke pa na bino vraiment otikali pa na bino pour na opesa mobali courage aya ko sisa makamunyoso mais soki yo zo opesa déjà donc yo moko opesa faveur obi bon lokolo yaki na prédote to sali fête ya munene to lati na be uniforme ba to ba lie ba meli na kende na nga wana OK vraiment na ba uniforme kasi ba comment on l'a ba uniforme mona ba to ba lati ba uniforme et puis mutu ayeko bala na ye mwasi batongisi bilamba ndenge moko bokotongisa bilamba ndenge moko sama mabete peut-être bokola tande moko po ba identifier bino bien que yo na yende bakolo likambo mais o ya famille ko lati ba uniforme ko sala fête ko tondisa batu na quartier ko bengisa batu wana penza ngapo na ngana teleme pe na boya rango peut-être ko ba ko ya peka de attaque 5 personnes vraiment ba 5 personnes bon mobali nga linga na fête makasi papa soko linga fête makasi pe en tout cas zela bokomi na coutumier wana ndo kosa net bayaka net mko la remise à dot boko sa fête makasi po yango na nde libala vraiment yango nde libala
baye baye kotikelo biloko ko sa fête makasi mais ya prédote pamba yango biso to benga ka présentation okosela ngo fête makasi mais so na na zemi na osa nini mama Jojo so oza na zemi o menzi mo bota ba parents so ba ndima bana bomba bota mais so ni te banoko mususu ba bana ba bali balinga na bali te omoni ba facilité wana tozo pesa mibali yango nozo mona ba bazo bala batute po ba facilité o makambo oye kaka na moi 10 casiers pour prédote et comme 20 casiers vraiment et ça la kaka 10 casiers ça dépend avec quoi là-bas 10 casiers peut-être ba chepe $200 na kati ba 5 la ngopé mbongo belete mais ce que dit casier na ezo ke bombela ngoni to sala ka fête ce que ko yinda kaka to bina wana ezama be makasi ezama be makasi ngone zo mo zo pesa batu pasi ba sala le prédote ngonde to zo benga présentation et puis olokwa mobala za ndako to ozaki na zemo okay mobali wana azasuna soutien kobiya kobala ote akomotiso bana ka wana capacité camarade nanga na kola ne place moko na keli bala na bomi nzoto na sali pe modèle na sali banini bosco et comme to ka kamana nga yo kaka na sana zemi matulu soni te mais fond dimension yango faut assumer pourtant on bande on est okende suka suka na zemi kokota parce que yo ni pas tu to lia te to mela te ça ka fait en tout et puis ceux qui tout moi ça zemi ba pesa ke lote na ba bikolo beleza rabongo ceux qui mo ça zemi ba sala ke lote bazelaka mwasi soki akiti nde basala eloko bamikolo na biso bazali ebelebele soki obi otuna mpe bato ya bikolo différent ndeti na bakongo na baluba na banini ndeti ezalaka bongo nde biso neti nga na mokeke epai ya biso mpe ezalaka bongo bakosa feti ya makasi te soki oza dea na zemi bakozela soki okiti nde mobala ko kozonga soki makila mais yo deja oza na zemi yango tokoma osala mascarade oyebi na oki oza na zemi na yo oyebi ki oza na zemi na yo bibon eyindaka bato bayebaka ke babali ngai eza feti entre tes effets maman Jojo penda azolo bakito maneti biso baluba boye makama bazemi wana o basala lo prédote ezala na ngote bato be bakomolo ba wana eza bakutime bakosa bino moluba otezemi kende kaka oboma moto esala eloko te alors bande ko balandi sujet lelo tozobe na sujet ya prédote mais to komeka pe ko simba un peu pesa émission en découverte to meka pe ko découvrir makambo esala ka biso basi na kala tozaki na honneur lelo toza sous l'honneur te mbala yebi ke soka te yo zemi et okene na oka dans les pamba boye po yebi ke mono soka botinanga to utaramata na ko benga le pe na ndoka libala pona bala ete mais na kaleza qu'il faut ko aussi sa procédure ya libala alors maman Jojo mais ka pe insister ko la biso tozaka kana sujet après d'autres mais tozo simba pe moi ba soutien mamuke yo ko lobaki ndenge nini ça na rapasi moi si aki ko kota na deuxième libala bombanda libala bombanda eza parce yango tozoloba makambo yango eza mabeto malamu toloba bien deuxième bureau eza libala ya pasi neti nga Jojo mazo loba deuxième bureau na bala te na préféré na vanda na ngala za fini ka quartier o libala deuxième bureau na vanda te ata olingi mobala za milliardaire en tout cas surtout comme 19h alors yebiso maman merci beaucoup j'ai bien mangé il faut la zonga na ndako alors là na hôtel soka kola na ba kabola ba tour en tout cas neto na semaine eza na 7 jours yo okozwa ta jeudi okozwa ta jeudi ka ya pamba mais lundi mardi mercredi vendredi samedi dimanche azana ndako na ye et bon ce qu'on le dit on a près de toi pour moi soni wana elongwa na kape ba butu na kabola butu na majojo mama libala deuxième bureau suka na ngona yebiso pito pale mais balobi eza lengi te deuxième bureau nde mutolisa la bafi balata bacha bakabelo mobala eza nango kaka eza akokomisa mobali dans deuxième bureau mobala suka kaka na kokangama suka na kokangama te ya na ngala benga ngo boma l'air eza boma l'air pour anitala oye mobali wana autika ndako mete autika bana botikuna te ata yo botelier mobutu ata botelier fati béton autika ndako na ete pour ata botelier chichi ata botelier beton tala azonga bazonga toujours na bandako na bango et comme attend papa comme bien sûr ma bala deuxième bureau na fingi ba deuxième bureau te bo excuser nga pena mais nazolo bakaka ba réalité o ezalaka beaucoup années très bien âge comme avancé en tout cas tant âge comme avancé avant ndako et comme a passe pour aya ke pana yo ou bien ceux qui ont malade soit eu malade yo na difficulté au ketala ou bien coach hôpital bazana mosina yo comme il faut bien na téléphone bon so téléphone le quitter au moins tu cause difficulté moi ngana boya ka libala deuxième bureau eza libala eza wana eza ko pesa passe on mi pesa passe neza la rabi neti boy neti ngabo oza jeune peut-être oza jeune moi 25 ans ou 30 ans oza besoin savourer mon balina bo zala bo sa moi ba je papa so to komika à 19h30 tali heure
abifuna zonga ndako vraiment pour yango on pe bango ba deuxième bureau on appelle soit mobali ne on a ke ana bébé ne pe na sima ko tata masala bi jojo maza ya to kanga ya tikala ka ya yo yaya donc pour d'autres pe bonga mi masole komi religieux ye kuna mabala eka kutiri ya ma brosali mama tala okito matanzamba za juste eloko moto ya kozwango yo na lingaka yo po olingaka justice makasi tant on le problème kasete bongo nde toza boye justice nzambe pesa okokende moto abato kange na kisi olesi ebisa leso so ata règle notie na biloko tala kisi ebolaka 99 jours eza mpona moyibi mais jour moko mokolo ndako akangi yo masolo esili libala ya deuxième bureau eza libala te nga abenga ngo eza kosa leka ya libala te po mobali ya bando zonga kaka pa kolo na ye ando zonga pa kolo na ye wana oyaka basikolo na braza engo nganga moko bibi mwalu moko aza boye wara lobi basikola jojo nde ozana de choses ala kali ba pakolo kaka mafuta okotika libela eloko pangu atoke pa mama sokola 99 jours 99 jours ezalaka pour la moyibi jour moko et puis bango ba deuxième bureau na ka bango la sima so mobali akeya comment luka bébé na ye buchu na ye ya oya kolalisa na ndako vraiment kaka ye mutasa wana lobi ke chéri comme ça kanga kaka ye on pas autant la tante yo ye tamsu 18h30 so kei banda 18h30 tito comme butu otika ndeni on remplacer ouais ba papa faut boyer ba remplacer kitoko on a besoin mutumo bazana ye bazala zala mais lorsque to comme 19h30 ata ba kaboli ba jour na biso ba kabola katikati te aro ye biso no ya jour mo repa na yo akosi pa ke matanga akosa ke matanga la ke pa na été en tout cas bande ko balanti boyo kande de jo major azolo ba kitoko makasi ye nazala na confiance ne parce que tant appelle ça ba conseil ezaka ke te ke aza mwasi ezaka amoni pe ayoki pe a vivre yango nde alobaka donc abeta rama solo te ke yo amonaka ayoka kana sango mama jojo komeka mpe ko expliquer biso eza pe ka ba premier bureau tene mbasala ba deuxième bureau ba miela ponde lobaka ke mobala lembi na ye abika jojo yaka to fana yo pona rola na kimia kuna na zalaka makele le sona oti musala yo pona yo oyo kande susito lobaka ba premier bureau yo zokotela kaka ba premier bureau na bisa yo mama oyebi ke mibali basa batalo kuta makasi yaso bazalaka kana ba raison basa batalo bazalaka mibali basala odini ba mais eza ba réalité zo vivre la kata ya terrain to za to tambola kato sina to ema mbone ezala nyoso ka mibali bango bazalaka kaka mwasi nanga kipanga bien te mwasi nanga alambaka bien te mwasi nanga wana atandaka mbetu bien te mais soko kei basali 40 ans de mariage 20 ans de mariage bakabona kate inséparable mais placement azo kende abeta masolo lokuta oyebi biso pe basi okatonga opesa mato na bana kaka nde to fani comme kama ndeti papa ale moloto aloba to sa kokoni to fanda aka to susu boti bana to fanda kaka lokuta akoye bisoka bongo mwasi nanga kuna tandaka ndako bien te mwasi nanga kuna za propreté mwasi nanga boyeboye mais omona papa na akokite ndako bakoboya na kate baboya na te mwasi azofinga tongo midi poko première bureau wana basaka na ye mibali baba batalokuta miyibi les hommes sont des menteurs mais bakosilikela yo te mama mibali babi pe kosali bango mabebele ya kofinga bango na tv balimba ye baka tina ya basi ka nde bazalaka malamu to ka mibali soto bito kabola 50-50 il y a des hommes au baza eza ndenge na bango mibali bakola raté eza ndenge na bango baba na mobuluti bakokufa basaka modèle mais il y a mama biso kuna lobi atongo baba ndango kala donc ba tongo basaka batolo kuta ko yaka kokosa bazalaka toujours kana ba raison OK na ndako boso yoki pe OK yoka vraie version pas moi si na e o leli o monique mais papa ne azaka na besoin azana na 4 5 6 ozana 4 5 6 on tamsu mbongo pa malonge zate tango ko kufa boye otikeli bana boti pe tamsu 30 lupangu moko otiki malobika yaka jojo to sala prédote na otiki lope ya yopa otiki désordre na sima yo papa otiki lupangu moko oboti na basi misatu yebisanga yo papa ne loko ni otiki na sima atiki lorote otiki désordre po bana no bakotika la kolinga te po lupangu wana yango ko kabula bango c'est ça otango babanda ko wela ngamo na deuxième bureau yebiso soto na droit au moins otiki désordre tango zo luka basi 5 6 to boy te bino ko bolinga basi soko ningi basi ebele il faut s'appeler na bozui po yeba ko entretenir basi wana yeba ko entretenir bana yo zo luko bota par-ci par là et moi je sais ça loi ya famille polygame papa biso babota ka ebele biso beto ko ebele bon wana ezo dépendre kana mais pour moi ezo dépendre na ba fille ba acceptaka
mabala deuxième bureau pour moi na boy yango puis na conseil na bato ba yo kaka libala deuxième bureau za libala te eza libala ya souffrance pour moi bala kozala toujours recourir na ndako na ezala ka je rentre chez moi français wana maman je le bis souffrance c'est on tolo ba émission na biso ya découverte ba bazo ka passer bazo na biso le bi ah maman jojo na zolo ba bolem sunga na nyoko maka na kola na famille ya bombanda ba kolisanga mabe na ye awa po basana ka après d'autres muki wana isala ke na longwa na famille po lupanga famille ba problème eleke belé maman jojo lo ba kama ya ko lupanga famille il faut qu'on a patience il faut qu'on a patience il y a un temps pour tout soko taleli nzambo azali kolo nzamba ebolongola batu so je nda pesa conseil na nzambe ko simba kiti te ba sukola yote yende fin yende penanda simbi ba vie na biso so yete meto za boete mais soko taleli o pesa confiance à 100% quel que soit bazoni yo kolo ndenge nini so mobile ko sa prédote yo secouer pesa courage a ko sisa makamyo so kenga mabala ya to fande zo bota bana yango zo le totolo ba ki semaine to deka bana ba comme belé mama so yango wana mobile tam so arriva tanga komi boya komi na akora ça qui na piaka mais tanga komi na mbongo abi yote mais déjà ko so boti bana 3 yango moni bana ba comme belé eza pour na ba prédote na ba prédote mobile azaki na mbongo ki après de temps bokei et komi attends comme il a mbongo belé a comme yote aux amos à niveau na ngate a luka changer mais entre temps yo comme des gens na bana 4 et 5 yango moni pe bana bazo comme belé na Kinshasa ya solo vraiment makambo yango wana en tout cas bon na bande ko balandi bole matina ko s'abonner na chaîne na biso ya Jericho Betox TV o yaza na post ya mama Jojo Mazo ayo kaka raté ba conseil ça ka te ko benga e ko déranger ayebi vraiment ko pesa ba conseil ebelé ngamoko na za exemplaire pembeni na ye alors sans oublier na pesa mama Stella Mbote sika za femme mariée o ya bota bana ebi kene na sabu na sando ka libala tabitumbe yendenge ne ebisa kanga Rachel zalaka wana na poste na yo lokola bakolemba te ndenge pe mama Jojo ebisaka ngake moi s'il faut que ça la femme forte ya on dazo pesa biso basi makasi ni émission de découverte bobo sana détang on se besoin na posa conseil bogo benganga awa na chaîne oyo ya Jericho Betox TV pe na komemela bino mama Jojo Mazo akopesa bino ba conseil mama Jojo to combien pe ko kena suka na mono zolo bolem olobi mingi ozolo bakaka pe kolemba te po ya yo eza grâce au nzamba pesi yo pona kosunga ba congolaise na ko banaka ko bengo chaque jour na ko lemba te ko benga yo po ba ko luko kaka te ba tio ba robosa na te ki ndo za wana ozo sala pe basi mususu bazala oza fier na biso basi ya Congo yango na lati drapeau oyo mon cordon Jericho Betox na pesi mbote sika azali na yebi ke yenda za monteur amunene akolandanga pe ba mbote beli na sima na zobosa na te ko pesa na problème kinji ko ya simbi image mama na lingi pona o définir biso loko ya suka ya Congo on a zo baka likamba prédote oyo yo siko pona yo olinga prédote yango eza fête te donc éclaircir biso na suka to yeba pas trop de fête yo linto ya ka bazu facture yango na fiançailles pour expliquer biso déjà o eloko lobi prédote lobi que ça fiançailles entre les deux familles basa la connaissance ba le comment que les bala ya to fanda to miki pe ko simba ki deuxième bureau to comprendre Isko na suka awa conclusion nous aujourd'hui Pedro tipo na biso Congo to sala kango ndende ba mama kala bazalaka oye lelo okoti moment libala oye lelo okoti libala te ba mama kala bazalaka oye lelo ba pesi biloko nyonso na tanga ka to ba bande ko bala pe ba nde to komi lelo te lelo pe ba para biso libala ekomi ko libala ba te ke lo mutu fo ba sengo 207 na batu na kati reserver na mboka mais na groupe na te vine grand place yango nde komo pesa pe passe ba mama kala bazalaka ba pesa ki to fe nga pe lelo ba pesa nini yango nde komo pesa passe mais pona ngai vraiment prédote eza welo ko kosala yango fête makasité wala eza point de vue nanga so apprendre à laisser eza point de vue nanga mais capitaine de bimi bokayo bien à fond d'été ba chinois pe ba communauté chinoise ngai pe na so yimuta ngai ya penza ya donc en tout cas prédote ko yela nga ba te beta en tout cas so bo ye belé faut zata 7 et bon siko wana ko mama pasteur ata mama wana so bo ye belé bo zata 7 bon mbongo na bozo luka bo sala fête makasité to ko bomba ngai bakse lo na fête et bon so za mbongo belé ba yo finga biso pe mo ba la te mama to sala fête ka mbala mo ya kafu ya makasi kasi moninga sala kina kwa toncha vena kaima ndala le bonga na osala nini to lo pesa les ate ngai pona nga point de vue na ngai
en tout cas les cambaro bato belé wana boye quartier tondi bolati be uniforme nga na telemeli yango na boy yango tant mi mbongo wana obo bo sa la fête bo somba bloqué belé bomba ngo boko sombe yango pe super boko bakino pe casier moko secret na compte ba casier ba senga na dot pona nga pe na point de vue na ko pesa bongo ba deuxième femme en tout cas la fille binote boni misala pe c'est catholique en tout cas la fille binote pardon la fille binote na wana et à point de vue na nga ina boy libala deuxième femme de linga ngote ça libala mo ya passe ya souffrance pose on a besoin papa na ba iner papa na iner azate ane pas bon na passe makasi si conclusion nini prédate azemi on soki eza erreur eza mimbala liboso nde tozalaka biso to ba jeune fille to eba mbebe komela rabat soki zemi komeli yo baya ko reconnaître moi na bango na sima ko welela ba osele prédate te po ba ko kangelo lo pangu ba benga ko kangelo pangu ba kangelo pangu moto ko pela na kata lo pangu na ozanga na obima moto yo pela lingo la tsaba botso ba ne bele apa mo bala la sundolo ya biyote akoma luka marie jean na botsa jojo maso donc nga pona ngai ma prédate na boya ngo po moto pela so na selo na prédate ya na pa na nga a profiter salela na compte prédate di ka jo pesa na sa $50 après ebiso yote ba basi faut zamayele surtout de jeunes filles au bazo ya ba 20 ans 25 ans base le préfère aussi le prédotité tant ba prédot tombe comme précise so moni moi la bata comme ko kola ma française a bien les familles la pe mo loko za on a ça le no prédot et puis tout à té prédot son nganga na boya moi je déjà ko chiter na suka na profiter pe na mono bien lo moi bien awa aussi mission découverte il faut te ba toujours na ko découvrir na ina opesa pe conseil na suka to conclure ya mibalo bazara ona ke bali po asa licencié nga za D6 conseil ni opesa na suka to ntoka ya na licencié na D6 wana o cha licencié na ndako compliqué o vi makasi ya a compliqué o vi makasi no chepe D6 na ndako bozana est normal même esprit même moral et ça on dit kamba ya classe T nini ça bo se comprendre bolingani bosali nzela na bino normal de lo kwa vite comme na suka nga conseil la pesa ngwana boy na ma prédate wana ko profiter maman na on sa bambote au pesi mo téléphone ba ko comme maman jojo na profiter rapidement na bosanité na pesi mobala mbinga ba mobala mbinga papi nza ou babi États-Unis mobala mbinga babi mbinga zo babi yepa na western lo pamba ko donc tande ngoli mobala mbinga mon vieux je te salue na bosente la famille mazo ba popina mazo lila mazo Cynthia Mashingo na bosente Gracielle Mulolo Emmanuel Mulolo na bosente maman Pauline Bafola so bo moninga pane ya zabu la jolibilité donc maman na mtasala ponga na zala maman mazo bafo maman Pauline Bafola babi moi aussi kitoko na pesio de gros bisous abandel maman na bosente Jericho Betos babi mo bala li tutu baboya basambwa na bosente derrière la caméra to zana et kongwe bungi en tout cas merci beaucoup bon bote bande ko balandi na kete comme na suka ya émission na biso tala maloba eleki beli na pesi bino so bambote beli na ndenge bolanda kinga bobo sana tuna ko tala na chaîne oyo ya Jericho Betox TV eza chaîne oyo ko kamsa bino chaîne ngo e bandi sika tonde nini eza ya mikolo te eza chaîne ya bino oyo to memeli bino bolo ba pe Jericho Betox aza na chaîne te bana le lobo bosa na ko s'abonner na chaîne oyo na pe simbote vraiment na émission na ngadi jo mazo o azo sala ke to sepela na émission azo pesa yango vie e bandi netika neti zate ma eza pe ko makaka bondo ko linga ngo makasi to bobosa na tena ko yambe parce que aza invité moko ya bien o ya yebi ko lo batondi na mayele bele ya bo mwasi pe ya ba mama to ko za ne susu le biso kinzamba dimiko sangisa biso na pe simbote ebele na cordon na ngai wana pe chef na ngana Jericho Betox mbala litutu na mbunzu ya lido follow mukena zolo na bien encore lido follow sans oublier derrière la caméra pour les mukendi o asali ke le lobiso to meka ko busa na place oyo pe mtalati singa caméra o alobi banda lelo votre servante humble servante ya mukie moi simo ya nzoto mukie mais alobara ebele ye mutalati singa caméra vous allez me supporter to ko banda kokuta na bino au moment où vous avez besoin de nous. N'oubliez pas de vous appeler avec ce numéro plus 243 85 199 70 91. Ceux qui besoin de poser na biso, to besoin de poser maman Jojo, boko benga biso. À la prochaine fois to kutani bye.